mbote na bane Congo nyonso oyo balandaka émission ya Bwanya ya Nekongo. Bwanya ya Nekongo lelo toye poto solola lisapo ya Mani Congo na épisode nango ya mine yambo ya kobanda bobo mesano bonde ko topesaka mbote na bato nyonso basongaka biso na mabondeli epai wapi apotre Mbo Bangala Dr Os kuna na Congo na Kinshasa na commune na Lingwala epai wapi église Egar awa na poto tozali na pasteur Lucien wapi na église Source de Vie epai wapi pasteur David Pacha na église Acide après epai wapi pasteur Stani Mabanza yambo to banda na kokota na zonga tango nyonso na kati ya royaume na ngai po na kopesa merci na la reine Chou oyo tango nyonso azali po na kopesa makanisi na ye pe ba conseil na ye po na avancement ya chaîne oyo Roi Congo TV pe émission na biso Bwanya ya Nekongo mama malamu mama boboto long jambe chargé la reine Chou et ma princesse Chou yo zali parmi ba na collège ya ba fondateur yo zali la reine Chou et ma princesse Chou yo zali wana yo nde osala ki chaîne oyo zala ma princesse Chou merci mingi pona oyo bozali kosala to bosani te na partenaire na biso oyo zali Louison Mbala de Madrid kuna na Espagne Louison Mbala oyo ezali ndeko na yo oyo ezali émission na yo mama Rita Bongo kuna na États-Unis na Washington tika te nzambe apambola yo na oyo ezali kosala tokobanda émission te sans que tosenga merci epai ya Yves Francesco Makonda na oyo ye azali kosala soki bozali komona na nsima ya caméra ye nde azali ba micro cravate ye nde azali kopesa pe matériel ye azali kopesa na épisode ya misato tosukaki na nkoko tolobelaki na langi kikongo nkoko ezali loboko soki ekomi mibale ekomi moko ezali kosangisa misapi mitano yango tosa esali koko kasi makoko ezali 5 office ya moto yango tobengi makoko 5 office ya moto ezali nini monoko mato izolo miso pe bongo oyo ezali kosala spiritualité elingi koloba te ke makoko azali nde roi makoko ezali titre moko bapesaka ezali titre religieux oyo esalami na région Nekongo oyo bapesi kombo ya makoko soki okomi na 5e degré ya spiritualité nde bakobenga yo makoko yango lelo tomonaka président ata na baconseiller na ye président aza na baconseiller na ye ndenge mpe ezalaki epai ya baroi kasi nkaka ye nde azali koko wana langi Congo kaka ezali grand-père kasi nkoko ezali loboko yango ntango nyonso tobengaka oyo nkoko tobengaka nkoko mpo ezali kobenga loboko ozali moswahili benga na monoko ya mboka moluba benga na monoko ya mboka mongala tokoluka grand-père na lingala alingi koloba nini kasi nkoko elingi koloba loboko kasi lelo tokobeta lisolo mosusu tozali na 4e partie tokomi na 1702 epai wapi archange mwanda Congo awa yebaki mboka nyonso ezalaka na baange nango oyo babatelaka yango oyo biso mwanze na biso oyo abatelaka Congo ezali archange mwanda Congo mwanda Congo ezali ntango ezali kosambela mpo na mboka il faut kotiaka mboka kobelelaka archange oyo to ange oyo asimbaka République démocratique du Congo oyo asimbi royaume Congo na bamboka nyonso bakabula abatelaka biso na ba envahisseur oyo bakoti na mboka mpona kobebisa mboka kasi na 1702 epai wapi mama prophétesse Vita Kimpa oyo tobengi Kimpa Vita Kimpa nono ezali Vita poste nini ezali Kimpa kasi lelo tokomisa poste nini na ye nde no tokoma kobenga ye Kimpa Vita ezalaki Vita Kimpa mais ezali kaka babongoli yango bate Vita Kimpa liboso bate Kimpa Vita na nsima ye ntango ye ayaki kotelemisa peuple bakongo mpona batonga mbanza Congo oyo baportugais na bahollandais babebisaki na bitumba oyo babundaki mpona koya kobotola mboka te ayaki kosenga na peuple bakongo na peuple Nekongo balamuka mpo tolongwa na nini na régime ya baoccidentaux to religion ya baoccidentaux kasi peuple Nekongo pe na peuple Congo bango nyonso bandimaki kolanda mama Vita Kimpa oyo tobengi Kimpa Vita na toute étendue ya Congo tika ete nzambe abatela mabota ebele abatela mabota oyo ntango nyonso bazwaka ntango ya kolanda oyo mama Vita Kimpa ntango ye abandi kosala mama prophétesse kasi yeba yango sika ya moto
homme blanc soki ya moto moindo moko abimi mpona koteka kofungola baninga na ye bwanya alukaka ndenge nini ya kofaire terre ye kofaire terre koto kokangisa moto monoko ezali nini nde koboma nde ntango toyei kokóma na 1706 epai wapi église catholique bayaki kozwa décision na basoda portugais mpo baboma mama Vita Kimpa la prophétesse Vita Kimpa epai wapi le père Lorenzo Dalunga, le père Lorenzo Dalunga, le père Bernardo da Gallo. Bernardo da Gallo, on appelle le père Lorenzo, qui a livré maman prophétesse Vita Kimpa, Kimpa Vita, puis Batumba qui est na 1706, Batumba qui est na mona naye na Congo. Tala epa wapi mboka na biso tango nyonso, parce zali ko umela pote ba envahisseur batondi na mboka to talisaka bino oyo moto nyonso na ngambo na ye azali kobunda mpo na mboka na lolenge oyo azali kosala nkasi toyebisaki mpe bino tokozala na réplique na biso dédicace na suka dédicace wana ezali moto nyonso alingaka bapesa ye mabanga bato badédicace ye ezala na suka mais tosolola nano makambo etali émission mais ntango toyei kokóma na 1758 et 1758 epai wapi Bakongo oyo batekaki na Haïti basalaki révolution bandaki kosenga indépendance kuna Haïti faut bakoma libre le peuple nyonso babundisaki bato kuna makasi vraiment yango toyaki kosenga tala mo peuple ne Congo epai wapi na Haïti atali kobunda mpona koluka libération boni ba oyo tozali na mboka tikaki tobunda mpona libération na biso ataki ezali mwana mboka nde azali liboso na mboka soki azali kotambwisa mabe il faut kotelemela ye mpe alongwa po te homme blanc baza toujours na nsima na bango ata mpe ndeko nyonso oyo toyei kozala na tous les 4 coins ya monde na États-Unis awa na Europe tika te biso mpe na ngambo na biso tobundaka na kotalisa bandeko na biso Congo euti wapi toyeli kotalisa bino mpe Congo euti mpe pesa bino révolution botelema mpona kobunda yango wana na place wana ntango na ekomi na Haïti na bitumba nyonso wana kosenga indépendance ezalaki nani azalaki en tête ezalaki na Makandala azalaki moko oyo atelemisaki bandeko na ye bakongo mpo bakende kobunda mpona bazwa indépendance oyo mundele yaki kobongola nkombo na ye akomisaki yango Makandal akomaki kobenga ye Makandal nzoka ezalaki Makandala donc yango nali kosenga kuna na régie epai wapi batela biso mwa ndeko epai botala mpe ndeko na biso moko azali artiste wapi kuna na mitilini kuna na moya ye mpe ali kotalisa mpe homme blanc koma culture ya mboka na biso ezali culture ya Afrique ezali ya Congo ezali na batana oyo azali nango marge azali na kati na centre to na mina na mo ya kuna mais azali koyemba pe kotalisa bango epai wapi ne Congo azali moto na bwanya yango nali kosenga directeur Kamski Sungwa mon directeur Kamski Sungwa kuna na RTNC mon vieux émission yango Bourgeois Sungani na Paris tala élément oyo bongo yo sepela po oyeba nini ezali kosalema gelon grec la couleur d'origine langue ya pembe langue ya mondele mama Bobeti Boboto Bobozo la patrona Bolanda oyo toali kolakisa bino ndeko kuna na régie Gigi Kalambote Gabriel tindela biso élément po tokozonga na sima tolanda Wonderful music. It's really bringing a lot of life and happiness here to Moria, and we're really thankful for your music. Thank you.
merci namoni bosepeli ndeko na biso kombo na Chéri TKM oyo azali artiste na biso ye wana Chéri TKM oyo ayembeli bino wana kombo na ye yango wana oyo alingi kosunga ye asunga ye na partout azali po te abima na esika ye azali parce que batala ezali kati na ye il faut ebima kasi tokontinue ntango tolobi na 1758 bato babundaki mpona kosenga indépendance kwa na Haïti mais toyei kokoma na 1822 epai wapi na États-Unis révolution ya ba noir pour na kati États-Unis ba noir ba Congo bazalaki ba pays nyonso pe ba noir bazalaki ebele ba ko sala révolution pour te basenga indépendance monyo koli elekaki mingi nani azalaki liboso Ngula Jacques bazalaki parmi bato bazali ko senga bato na révolution na États-Unis lokola pe Martin Luther King yepi azalaki moko na katikati ya bato bazali ko senga révolution kuna Martin Luther King azalaki na Marcus yepe azalaki moko ya bato bali kosenga liberté ya ba noir na Garivai yepe azalaki moko o bali kosenga que peuple noir azana ipanda atambola na bopoto kwa na États-Unis partout bamemaki bango na même année na Brésil pe bato batelemaki pona ba noir batelemaki pona ko bunda pona ko ke liberté ezonga na peuple noir kuna mutazalaki kotambisa bango zalaki nganga zumbu yende ayiko talisa bango pe ko bunda pona babunda pona mboka babunda pona indépendance mais ba occidentaux bakokaki agression wana te bakokaki révolution wana te bayiko zwa bango bayiko zongisa bango na Afrique tango bazongisaki bango na Afrique bamemaki bango babwakaki bango ngambo nini babwaki bango na Afrique bazongisa bango na Afrique epai wapi ba noir bakendaki kosala Liberia na Sierra Leone oyo ezali epai wapi na moto nango ezalaki Charles Taylor ntango basali Liberia na Sierra Leone na Liberia ezali ebele ya bakongo oyo bazalaki na Liberia bayi kosangana mpe bayi kosala quartier moko bazokobengaki yango Congo Town ya koloba mbanza ezali signification nango na Kikongo ezali mbanza Congo yango babengi Congo Town te epai wapi nayebi te stina mokolo lelo soki quartier wana kaka na Liberia ezali kombo nango Congo Town nayebi te soki basi bachange yango mais ezalaki ngambo ya bakongo oyo basanganaki bacreye Congo Town kuna tala epai wapi tongaki totalisa bino mwa moke boni banoir tozali bato oyo ntango nyonso tokendaka na révolution tozali bato oyo soki olingi obunda mpo na mboka na yo bunda mpo na Congo état de droit ezonga na mboka toyei kotalisa bino histoire ya mboka oyo po ti tokóma na époque ya Congo belge po ti bato batalaki moto moyindo to congolais azali moto oyo azali naïf te azali mutu oyo azalaki na bwanya pe azalaki na sagesse azalaki na sagesse bwana pe intelligence pe azalaki makasi ayebaki kobunda mpo na mboka na ye yango tika ete bandeko partout tozali tobundaka mpo na mboka na biso na ntango nyonso mpe bisika nyonso yango na moment oyo tokomi sikoyo na ntango ya rubrique na biso dédicace ngai namoni ngai nakoki kosuka awa mpo na rubrique dédicace nayebi kuna moto nyonso oyo azali na posa ayoka kombo na ye akoyoka ngo na rubrique wana dédicace soki rubrique dédicace esuki mpe émission mbala moko générique ekomata yango tika te Zambota Mangeba yo tika na lobaka ta kombo na yo libela epai ya Pitoni Masamu na papa na junior ingénieur réussite Kidimbu tika te bolanda pe botala rubrique na biso ya dédicace mpo na ngai namoni na soki awa tokokutana na épisode ya mitano epai wapi na lisapo ya Mani Congo toleka na rubrique na biso ya dédicace merci Nzambi abatela bino. Ok, quand ndenge tolobaki rubrique na biso ya dédicace soki tozana rubrique na biso ya dédicace tolobaki motu nyonso tu oyo alingi kombo na eleka okoyoka kombo na awa yango na dédicace na biso tobandi na la reine Chou na kati ya royaume Congo princesse Chou ma princesse Chou na kati ya royaume Congo mama Rita Bongo chaîne na yo yango émission na yo tikoleka Louison Mbala de Madrid et pas il va plutôt dire qu'elle recrée la couleur d'origine de langue ya pembe langue ya mondele Bobet Bobozo la patrona Gimia Kamatondo Augustin Mundule Fabrice Kabundi Eric Monangele tika ete émission na binango na Rabulu Kisungwa Douglas Eric Makuntima oyo eza émission na bino et pas wapi Marc Bayonne mon frère émission na bino yango yo bolanda katango nyonso to bosanité
Eli Lukuni, Serge Kitoni, émission de Bino Yangwana, Guy Mokonzi, la famille générale Mokonzi, il y a pas mal d'épisodes de femmes Mokonzi, Guy Mokonzi, Delès Mokonzi, Yannick Mokonzi, Karine Mokonzi. C'est pas Dendou les rois des battants. Dendou les rois, il y en a Bouboul Batantou, de vous santé Coco Maya, la famille Maya. Dès qu'on a vu c'est mon frère, on a Mingi, King, Dieu merci, Ndani, Kuna à Londres. Mami Mbizi, Pichuka Bessalei Moussa, Blaise Makela, Achille Pezo Moloka, mon oncle, Jirbo Lutula, mon frère, il y a un autant comme mon Bill de mon frère, et mon frère Noyeyo, Dali Zanga, Patrick Océan, mon frère, à Katarapoto, Ndegonoye, on voit comment motiviste à Malou Djembo, ma petite soeur, Malou Djembo, Sandra Ngoukousou, ma nièce, Yangoana, Maître XOR, Maître Machigo, Maître Jigoro, Maître Doré, Maître Chiwara, champion Abdallah, le roi Congo, Nathalie Chango, double Grisi, Darcy Vatoussi, mon petit, Papi Tchembre, mon conduit, Papi Tchembre, mon conduit, Papi Tchembre, mon conduit, Dielou Foulouabo, Ngayeyo, Joseph Dorcy, Love, n'est pas Albert Mboyo, frère de mon frère Albert Mboyo, Bino Yangwana, Willy Bombo, Yangwana Charlie Kanda, Théo Bitafu Strasbourgeois, Yangwana Igiti Goga, Jérémy Ndombele, Gaben Nakatia, Hollande, Kelani Kokose Zemanga, Yabino Yangwana, Nicole Banff en Afrique du Sud, Ange Bouzolo, Vangu, Jimmy Makanda, Kouyanakati, Sanduku Goumen, Chancelier Mateso, VIP International, Vienayo, Yeyo, Héritier Kanza. Wata, Yango Vanya, Beto Armene, Junior Kunan Alman, Yannick Mondeke. Yabino Ndeko Yeyo, Rockman Mbouyi, Fridolin Mouteba et pas Yowapi de Kosanité, Aïcha, ma petite sœur, Aïcha, moi aussi, Aïcha Mania, et pas Igo Boloua, Patrick Kabeya, Patricia Kabeya, il y a Négoce, Jean-Paul Ndaka, Jean-Paul Tanda, Yabino Yangwana, Pino Levina Gabon, Tino Bola Bessala, et pas Yolande Bola Bessala, Junior Bola Bessala, Betty Lemba, de Bosanité, Keyana Azenda, Gelor Lomboto, Shana Pepo, Mokonza Populaire, artiste, peintre, illustrateur, le cordon pacifique et Jean-Paul Waroma, Belmondo mon frère, Belmondo mon frère, Ricky Bosunza, Yangwana, Salon Rocky Asimba Motu, mon petit Rocky, Salon Rocky, Yangwana, bienvenue, sœur, Yangwana, la personnalité Christian de Poto, dédicace dans Yangwana, Zozo Kirio, Yayo Yangwana, Fatou Totine, Yayo Yangwana, garçon confortable amoureux, mon petit Odon Tenda, pas y Raoul Boulala, et pas y Nabosa Nipete, Raoul Dongue, et pas y Maïlou Zolo, et pas y Raoul Boulala, Binonioso, Bandeko Ngai, dans la dédicace Yangoyo, Momoke, Bokitisa Motema, Bakombo Nabino, le qui est belé, Nabagi Nakotanga, Kombo Nabino Nyoso, Nakobosa Nakombo, Yamotote. Comme Yamotote, la personnalité Dielou Foulouabo, Nkoko, la personnalité Yangona, Mike Nkuku, mon petit, Yayo Yangona, Talake, le commune de Souka, la combo la bine sur Yangona, oui, que ceux qui savent monter, oui, que ceux qui savent monter pour aller dans la combo très spécial. Combo en Erutu à Pepaya, Yves Francisco
Makonda toyoka kombo wana po esala biso elengi mingi po Yves Francisque Makonda ye azali moko ya partenaire ya kati ya chaîne oyo tika ete ye kombo wana ekoki kozanga te parce que euti epai na dédication na epai euti epai ya Yves Francisque Makonda epai wapi Patricia Marissa Lander ya Yves Francisco Makonda, Charlène Mafuta et Jocelyne Mangaya oyo ya Denis ya nani ya Sele Mangaya. Donc Jocelyne Mangaya ndeko ya ngai Sele Mangaya. Donc oyo bino yango wana mistobaki dédicace ezalaka Sharon Ilunga Sharon Ilunga la femme d'héros Sharon Ilunga ayo yango na sukisi na yo Sharon Ilunga to sukisa ka bongo avant na lo ba pousse piston la reine chou maman Mokonzi maman Boboto mote mama Lamu mama oya bongisaka royaume Congo na princesse chou ebino yango na pousse piston Nzambi abatela bino. Merci mingi. Dédicace et soutien. Congo,